Bonjour la famille. Affaire double stade à martyr à Fally Ipupa. Comparé na double arena. Ya fait rigola. Yango mtu na zolo bela lelo na émission oyo. Oya ko sepela na émission bo tia ba j'aime bo tia ba like bo commenter parce que a oza place publique mtu na mtu azana na droit ya ko s'exprimer na kati ya ba commentaire wana. So se pele pe na émission o tia ba moi j'aime ko like sa ki non. Toza wana to yoki message. En tout cas, ozo pe na na s'abonner na chaîne oyo. A oza place ya ba abonnement, place ya ba vérité. Bokota bokota bo s'abonner poto koba pena place ya likolo toko toko musika. En tout cas Fally oti ko beta ndeko na ngai photo solo la face à face les hommes entre hommes faut qu'on se parle. Fally tu as fait des concerts, trois concerts oyo fala ki ba lobela pendant un an mais c'est passé inaperçu. Est-ce que Fally aussi omi tuni nano pourquoi ba concert wana esimbité? Pourquoi baza mutaza intéressé na ba concert wana te? Pourquoi ba baza ko lobela yango te? Même tes propres apôtres bazo lobela yango te. Fally Ipupa, c'est parce que ozo même qualité ya se makasi côté musique. Votre qualité artistique eza pena na niveau te. Tala mutu oyo boza ko tiela ozo tiela libaya faire gola na ba double arena na ye Adidas. Soki batu bazako lobela fere mingi koleka ba makambu nyoso yo sali parce que pona nga je pense que parce que batu ebele bazako baye bazako reconnaître grandeur na ba capacité artistique ya faire gola oya koki kokende ko défendre musique na biso libanda par rapport na makambu zo sala. Fally ozo yemba mais ozo koma penda place oyo ba melomane ya bonne musique bazo linga. Ozo koma penza wana te. Ozo koma place wana te ndeko nanga Fally. Obeti ba concert. Obeti concert. Telema ki ozo koma place wana te. Apre kosili sa ba concert, Fally tozo mona ke. Ozo kota na ba polémique. Ozo kreye ba divagation moko boye. To yebi, depuis ba concert, nga deja na yeba ike, mukolo ko bi. Oko sa la sortie médiatique. Et cause à la désordre. Preuve à l'appui. Et mon collègue qui est pas à l'endeconabiso Marius. Au bandit Kolo Babilobela. Côté budget privé. Côté musique et collègue sa musique. Papa. Fally Ipupa. Ozanabana. Vous avez des grands garçons, des grandes filles. Tika Lokuta. Soki oké na Google. Et cola qui sa yo. Pire et simple que Don Jazzy. P-Square. Wizkid bazana ba jet privé. Nani oyo Davido azalaka na ngomi bale eza bazako la kisape esika ba sombaki. Ya Davido sombaki na bomba titre na ngweza ba bombardier ya Canada. Fally soki ozana be formation te tika kokosa batu. Concert oyo ozako proposer ko tia double martyr. Olingi pe la kisake yo pe ko beta double mais yo za international. Elo ko soka misanga na nso tozongi na ba arena otia ba Toulouse wana eza bien. Mais yo lobby que osa danger osa très populaire sauf que osa vraiment populaire ya solo et puis que batu penza bazo se prendre la musique na yo zongana no na yo arena si tu n'es pas informé fait Fally Ipupa na koebisa yo arena batu bakende ki pona curiosité batu ebele bakota na no yo arena te batu ebele bandima ki te ko kobeta ezalaki makambo ya curiosité et puis batembe contre ba combattant yango esali ki batu bakende ki na curiosité Fally. Ce n'est pas parce que oza bon lelo sika batu onyo bazalaki décide na kati kuna yoza sir ki bakozonga kotala yo Fally bakozonga te parce que soki ezalaki vraiment ki batu bayaki pona kosepe parce que oza grand musicien ovo arena. Batu Angleterre baki na France quoi. Pourquoi batu ya France baki ne kotondi sa ovo arena te? Eza ya 12 000, mais obeti soki ba 7 000. Pourquoi baki ne kotondi sa te? Kolongo kaka wana oke na Belgique. Belgique soki sale ya 15 000. Yango pe obeti otondi si te. Cela ne te dit pas quelque chose Fally. Ce n'est pas parce que oza populaire ou donc batu baza koyeba me. Musique oza kobeta. Eza na capacité wana te. Ozo beta musique mais ezo koma te. Ezo koma te Fally.
bato bazo kende kuna kaka po tala kaka zaki ba makambo ba ya ba ya makelele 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 ba ke ko kotala yo soko pesa bango nini me lelo na ba qualité artistique oyo betaki na ba concert wana na ba arena wana je ne pense pas tous sont capables à kotondi ça yo arena wana kotondi ça kangote ata soko ke ba olympia na kebite kotondi ça olympia parce que bato bazo mona ke ozo koma penda te, penza penza te kote kuna. Me, soki ozo mona lilo, ba kombata, na batu ebele baza kalme, bush me bazo lo bate. Paske ba ebi ba kap. D'abord, arrogance na yo pe eza ko buma yo fali. Arrogance, orgueil, ki na yebi tu. Le monsieur qui connaît tu yo, bako kiko, le kayote yo, oza koneser ko le kabatu nyosu. Makambwana nyosu ezako boma batu ezako sinsa batu poso kende kotala yo falinga nazako lobilo paske je connais ta musique oza na musique moko oza ko beta eza na qualité moko boye ya barubino mundibu oza na kobeba ba musique moko boye so totali yango ngana zolo ban oyo ngana moni selonga me kote musique so to bani ko lobela musique oyo balobi art de composer, ce qui ya ko manipuler ba son pour donner un son agréable. Fali son agréable ze pa na yote. Ce to yo ki ba nzembo oyo feri aza ko pesa ba performance na et puis ba créativité a faire gola. Fali côté créativité oza na ona créativité te. Depuis to yebi yo na ko bina ba bina mabina ya loketo ya bana basi kaka ndo za la kanango. Chaque nzembo, chaque album, chaque concert, même danse. Même danse il fallait to ko sanate ozana même danse mais ce qui fait bazar bat bazar ko sepela naye bazar ko pousser akende ko sala makambu parce que baby ke azam nanu aime mais c'est performant et puis azana créativité ko bosa na créativité te côté faire gola créativité azana ngom makasi nazo pesa bino ba preuve ya créativité à faire gola homme acoustique. Depuis Fali a koma Fali, depuis Fali a botama, ti a kokufa, a kosala kali banzembu lokola homme acoustique. Te bazema créativité wana a kobimisa yango te. Nzembu lokola, regarde-moi, Fali a koki jamais koyemba nzembu wana. Soki lelo ba pesi, Fali 1 million de dollars. Fali to pesi 1 million de dollars, yembela biso nzembu. Ata yemba kaka regarde-moi wana, Fali koyemba yango te. Parce que biso tout oyebi ke Fali aza. Aza mutu ya ba performance te, aza mutu ya kreativite te, eloko ya sika, oyo fali ya komeme la biso ezate, etika la pe kozala te, ya sika ezate. Awa kaka ya mutu ya kosa ki biso, oh, na ye na stile ya sika tokosi, me tokosi eza ozo yoke eza ba biloko mu. Soka beti, abeti biloko ambangu mangu ezo keneti ba kupe dekale, epi na barumba kaka eza na kati, tokosi eza ritme nini. Mizika zolo belaru, soki toke na makamuloko la Afro-Congo ya Inosubi par exemple. Afro-Congo azo a créé combo Afro-Congo et puis soki bozo yo ka ba rythme ba beat ya Inosubi eza différent à 100% na makamu yo soto meseni koyoka a créé a imposé yango ekomi Afro-Congo mais fali makamu na za ko beta otokolobe eza différent na ba rumba na makamu yo na Congo soki a beti likambo a différent za ba coupé décalé eloko ya sika oyo fali a memi na musique ezate mais faire gola par contre elo balobaka leader aza muto aza kana ba makanisi ya sika ba aza ko réactiver ba makambo to tikala kozala na ngote aza ko créer a créer homme acoustique tozala to tikala jamais kozala na ngo tous les musiciens congolais si pas tout quand même 80 au moins 80% ba musiciens congolais bango tout baleki na homme acoustique c'est ça leadership. C'est ça la créativité. Au créer et loko bat balandi yango. Ezate que parce que olobi a soki a la popo soki nini katae wana ezaye loko te. Mut il faut que tika œuvre. Faire tiki regarde moi. Et loko ba musicien tout bazain capable à reproduire. Il est comme chanson unique depuis musique ya Congo et banda. Et loko ya faire gola eza unique mut tika la koimba bongo te na musique na biso. Regarde moi. Créativité ou amemi na ba musique lokola oya nini ya homme acoustique fali na na mema yango te mais ka ba congolais un instant ba congolais tout oyo ba yebi capacité à faire ba performance à faire ba nini oyo ba créativité à faire ba za ko zela faire akende ko mema biloko na libana sika a présenter makambwana na monde parce que makambu yo zo kende ko présenter ya sika izati
Banze boza koyemba, okutango epaya ba ya bataiki, okutango epaya ba daju, eza eloko ya sikate. Mais mutu loko la feri, ata soka lobi aza koyemba, oma kusika yembe yango na barumba na kati, me yoka faso ayembeli banze mbwana. Feri aza na kapasita koyemba mingongo ya batu ebele. Yifere neta aza wana akoyemba, ayembi loko la nyao. Mungongo pena nyao ibandiko bima na mungongo ya feri. Paske aza na ba kapasite wana. Eza faso na enzambi akela ye bongo. Soki lelo feri alingi ayemba soki lokola nini. Moteri ya mutuka. Ako bimisa son ya voitire ya mutuka na munoko. Azo yemba. Me ondire voitire ya mutuka. Ondire moteri ya voitire. Me azako yemba. Moteri ya voitire eza kubeta na munoko na yemba. Eza voa. Eza nzembu pebo zo yoka. Se sa feri gola. Feri. Donc bino boebi feri gola te. Feri ako kiko imite. Ba mutuka munene minene wana. Trapeze wana fere zako imite ango sika mungongo ya mutuka. Yezo bimande mungongo na sika zako yemba. Me mutana ndebo zao kende kukompare na naba nana ndeko na biso Fali. Fali sete chanteer. Loko la batu nyoso. Me Fali aleki, aleki fere gola te. Inosbi aleki Fali na koyemba. So to longoli ba divagasyo ba kompleksi wana ya pamba pamba to banda koloba verite. Inosbi aliyemba kama kasi koleka Fali ipupa. Erijo tanabe ayemba ka makasi kole ka Fally Ipupa. Fabregas ayemba ka makasi kole ka Fally Ipupa. Ibra Toro ayemba makasi kole ka Fally. Meme bina fila ayemba bie kole ka Fally. Soki tolongoli penda ki kasketa koloba. Fally aza soki nini? Oui, aza grand, aza an experience kole ka bango. Me kote ko yemba. Kote ko yemba. Akoleka jamais Inosbi, akoleka jamais Fabregas, akoleka jamais Ibrato, akoleka Erika koleka bangote. Akoleka bangote. Sika batu wanande batu oyo, ifalaki Kongole. Aba na kufungile la bango motema paske bango bazana kapasiti ya koyemba. Ya kende ko represente banzembo na biso na monde entier. Me biso sika tozo kale bango, tozo tirande ba pwa na batu oyo bazebi baebi miziki te, bazo koka miziki te. Fali ayebi miziki, me azana kapasite ya ba fere gola te. Fali ayebi miziki, me azana ba kapasite ya ba inosbite. Fali ayebi miziki, me azana ba kapasite ya ba erichu atanabe te. Azana kapasite ya ba Fabregasi te. Foko lo baka verite nenge eza. Nga mtu nabino Gilmas, bolinga te ba verite kutika la kaka bongo. Tonto firme ako kontredire nga ite. Le boga na kacha Toronto wana. So botali pe kote mususu. Daniel Kombo na kacha Alberta. Grand sa père. Bango sika bazala ba producteur ya ba musicien. Bakota na ba studio ya registrement na ba musicien. Baibi kalite ya Fally Ipupa. Baibi ba kalite ya ba feri. Bango bako pese la bino ba realite. Bino sika boibi makambo wa miziki te. Bozo ya. Ah wakala. So ki Fally tellement ki a kreya ba douza ba apotre na ye. Ba apotre ya Lukuta. Bako mawana pona ko. Désorienté bana telemaki bato ebele babi na bango makambo ya miziki te se moto abandiko loba Fally champion bango pe Fally champion me soki babandiko tuna bino aza champion na likambo nini obandiko beta miziki oh abeta ki soki ayu arena boko zala ko beta yu arena ndeko zala meilleur atabino moko ko beta stade munene ndeko zala meilleur awa na uti koloba ke Fabregas aleki Fally Ipupa na koyemba. Est-ce que Fabregas abeta yu arena? Abeta te. Mais soki bache bango kote koyemba. Kote ba performance. Kote ba kreativite. Fabregas ako lekae. Na elbite. Na ba bi ebele. Na ba po ebele. Wanande ba realite. Fally aza chansar. Azo vivre na chance. Mais aza ko vivre na realite ya miziki te. Era aza ko lobake ya zole isa. Soki miziki zole isa ye. Soki nini. Fally ozole isa. Miziki ozole isa miziki. Soki miziki zole isa yo te. Yom tozole sa miziki. Paske depuis to yebi yo, oza sou titele abatu. Depuis okoma Fally, oza laka toujou sou titele. Oza sou titele ya kofiolo midi. Lelo oza sou titele ya ba elektra, so ya mezo ya production na yo. Ozitika la jamek oza la indépanda, po obanda, so po miziki ele isa yo. Depuis oza laka Fally, batunde bazo, doke yo ozo dependre na batu. Oza laka noka mutu wa musala. Na mespri ya bien, Nana zolo ba makambu na ba verite nyoso oyo bino bolinga kate. Na kosenga na bino bobo laninga tina suka. Bocha ba jem, bocha ba commentaire. Sepe nana bo sabone te bo sabone. Ngamu tuna bino Gilmas.
noko ya bana, muyomba ya batoto yote. Tutaonana tena. Bye.